bakobeta na WhatsApp, bakobeta na Google ou babeta na réseau Facebook. Benga biso tofanda awa to développer to la so ba talent au comprendre. Peut-être président nous a présenté Ferregola. J3 Kabossé, yo binafilé. Donc na mona ki moi calcul wana eza moins compliqué. Le nouveau numéro de votre magazine préféré, Boka Livré Falaboué. C'est une émission qui vous met au courant de toute activité socio-culturelle qui se déroule dans vos milliers de vies. Et ce soir, je reçois pour vous un grand homme de Dieu. Donc, bien que image ezali autour mais invité spécial ezali Moussel Nzambe, le prophète Fortuna Bakenga. Alors, avant tokota vraiment na lisolo nga na Moussel Nzambe ono yamba lelo na émission nga na équipe nyo surtout ya Boka Livre to tambola qui vraiment pona kokene kozula bino image oyo pour l'accès bino lelo dans cette grande chaîne Boss Brother. Alors eza image ya bata religion ya Vuvamu. Religion ya Vuvamu bakendaki quelque part na songololo bafandaki ba misu ba matia bango ba grade. Alors ezaki journée ya fête et ezaki juste avant centenaire ya Mfumukimbango. Et tant centenaire leki bazongaki oya Luanda bazongaki nde ba fêtaki na ba grade ba fonction ndenge mataki coordinateur eza toujours Nguza Mabiala na ba oyo to balandier. Suivons cet élément.
Pambate yene motapesi sopema basilaki kolima mibu tukulisa to ya pasi okati ya moloko kaka natina kokundela bongo bosoni mpe lobiko na biso bayindo. Dirigimos nosso agradecimento ao Rei Quimbango, nossa porta-voz, na qual costuma nos cuidar. Ele aceitou 30 anos de prisão à procura do bem-estar ou a salvação do homem negro. Matondo lisusu ya mingi tokozongisa epai yayaki pavita oyo bongo batalaki libolenge na bango te mibutuku mibale ya pamba kasi bango bandimaki kosika na moto elongo na mwana ne na mokongo kaka mpo na bosembo bakumbelaki biso bayindo utaki mpe ya tata mokele tikala bongo na ntina ete lobi bayindo ntango tokozwa bososoli tolanda bongo sango mpe nzela na bango na ntina lobiko na biso. Os nossos reconhecimento e agradecimento à mamãe de Pavita, na qual aceitou ser queimada junto com seu filho nas costas, à procura do bem-estar do homem negro, permanecendo a verdade sendo leal. Foi assim que, na manhã seguinte, quando o homem negro discernir melhor e seguir este caminho, foi assim que nos reconhecemos. Agradecemos todos os nossos ancestrais, nossos santos, na qual derramou-se o seu sangue precioso à procura do bem-estar ou a salvação do homem negro. Matondo lisusu tokozongisepela bakoko na biso baso baye bamolekelaki biso liboso kati na mokili oyo babotaka baboti na biso babokolaka bango malamu po esala ete baboti na biso na turu na bango bakoka mpe kobota biso lelo tokokomonana na banzoto ya mosuni elembo ya kotalisa ete bakoko na biso po balekelaki biso liboso soki bango bazalaki te kasi lelo tolia komona nango na banzoto ya mosuni oyo te mpe na mbala na biso toluka bongo na kobatela biso bana malamu po ete loki bakoba kozalisa bongo loboso na biso moyindo kati na mokili oyo. Também agradecemos os nossos ancestrais, na qual gerou-se os nossos pais continuando o papel daquele que nós estejamos com esse corpo físico e nós também cuidemos dos nossos filhos para que na manhã seguinte alaxe este trabalho da Casa Negra. Mokomi ya misala ya 1921 mokonzi bakonzi baso kati na religion africaine butuka oyo bongo wapi butu lokola moi ponya malonga te ntango nyonso elanga lokola mpola na mali lokola na molonge nano balemba te bazonga nsima te kasi ntango nyonso motui likolo ya kotelema koyeba mona komikaka meka kokulela likokisami ya lobiko ya bayindo leleko oyo. Sem esquecer de seguir a chefe espiritual. Matondo ya mingi epai ya bafundi na biso ya bisunga batondo epai ya banengo bakanga konza batondo epai ya bilandi elongo na bakandi batondo epai bongo ya bakomu na biso to mpe basoba elongo bongo na bakonza na biso bakambi ya masanga E automaticamente eles estavam abençoando a criança. beyaki bafita na mokolo koma ya kobima na bango na libanda A mamãe de Pavita, epai oyo bongo bakomu bali mpona kobenga bango to kopambola bango onde só aparecia a fim de abençoar. nde bongo moko kati. Merci beaucoup à la réalisation des retours sur ces plateaux. Invité Nanga déjà à sur place. Naïbike élément où est et c'est ici Maman Abdel ça où a bébé Jennifer qui kinga ba bonne guérison à ma fille et puis na un clin d'œil à toi Anthony Kakwami mon Koko Muziri. Alors bon night. Pour émission Zoleka juste na 21h na boss Broder. Moto na Nzambe. Lelo tozwi ngolu ya oyambo sur na plateau prophète. Pourquoi au salaki na choix ya prophète ka? Pourquoi za prophète? Na sala choix de Nzambe da sala wa. Nzambe ndo comme ça prophète na sala choix. Alors, je vous signale que comme on a ezali prophète Fortuna Bukanga. Na ebité soki na lobiango bien, aza bongo leader ya église Midepek. Église Midepek eza église moko munene awa na kati ya Luanda. Alors première question penza au que développer moi moké
comment vous avez reçu Jésus-Christ? Et ça qui n'est pas une occasion. Mon gars, Yesu, okuta na Jésus, et là il a maman Nathan, na yoka ka témoignage. Ton a mboko na bona mona ba ki yanke to efuta na bibo. Na vana na sela na luka presse mona ba nosambe. Na kota na église mo kala. Prophète wana mona asakola pe pona abinza maola asenga za prophète munene ko le kai. Na kongo pe ba sakola pona nga nde na ukutana papa na wana atametila zata kufa yende avansenga alaxenga balobana nzambe ti na uko recevoir makamwana na uko kuta raconter Jésus ti lelo ne na bima wana ezana Kinshasa be awa na Angola donc ozana liste oyo balobaka ba oyo bazaki ba frère na Kinshasa na Angola bakoma ba pasteur te ngana na bandi ko sambela na Angola na Kongo na sambela na Kongo na sambela te ana yaki vers na kena ba mikili mais yo ya nzamba yo benga na musala na mais ezaki juste na occasion nini po selon l'histoire et ozaki vraiment yanké kulunaire mais eloko nini esalemaki beta mwa lisolo yango mpenza moke eloko nini esalemaki mpo lelo oyamba yesu avant kuta okóma nano prophète bon amonaki na ntango nazali na Congo badésordre vie ya désordre vie moko boye ya bien te ekoma mpena na ya mboka oyo baparent mpena balembaki kua yo mo yebi ka motu oza na vie ya lolenge vie ya kinyanke vie ya désordre ya kuluna makambo belebele eza bato barespecte oyo te baosepela no te baolinga o te mais ntango naye na mboka oyo naye kokota namoni vie yango mpe futa nango te naye kovanda ti nzambe ndenge na bandi koke esambela lelo nzambe aye kobenganga na mosala oyo natika mpe nyonso lelo nayambi jésus christ papa nanga apesinga bate ti alakisinga mama nzambe ti lelo nde nzambe aponinga lelo na bandenge kosala mosala na ye donc yesu ye moko abenganga vraimen aponanga ntango abimelanga abisayenga roi te nanga eza le roi david akolesanga akolatisanga na ndo monango bagebe lo réalité kotala mpenza na oyo nyonso ndenge ozoloba epuis kotala esu bible à chaque fois na appel nyonso to ezalaka na message clé alors message clé epa na yo message clé oyo yesu atiaka na monoko na yo ke nde eloba na peuple nanga boye ezalaki nini nga appel nanga babenganga na Isaïe chapitre 14 verset 1 tina bien nzambe azobenga poni libota ya jacob abina bapaya batandenge na ndenge bakosalela libota ya jacob andosangana esika moko ayobenganga na Luc chapitre 1 wana nde apesa ye message ya mwana nanga mobali nata aza na Congo abina apesi mwana mobali suki bakata te eloko napesi yo mokili wana ayopesanga bateme na Matthieu chapitre 12 na verset nango 15 à 19 aoyebisa oyo mwana nanga bolingo nasepeli na ye nalingi natie mayele nanga likolo donc makambo natangi nango klasi te ye mo nzambe apesanga ngo lelo mokili mobimba bamokomoka ngo bamosepela nango donc yango wana mais message oyo ya suka wana ezalaka mpena kenganga azosala incantation na ye place avandaki azoinvoke banini na ye nzambe ayebisi ekende koyebisa mosali nanga akotonga église ya monene akosala mama minene nganga ayebisinga akobongola motema na sa makolo nanga na Matthieu chapitre 28 verset 19 à 20 yene moto apesanga verset wana oyo bapesa ye abi yo kozala mosali na nzambe monene komeka te ndenge azoyebisa bato na bapembeni ke so batindi bino moke komeka gene wana mwana mobali na bomeka te bokokufa yesu abi nanga ale prêcher nakomisa bato badisciple donc midepek Romains chapitre 1 na verset 16 wana papa moto azwa bato oyoka soni te ya koteya sango malamu ngasi oyo bapesanga na Matthieu chapitre 28 na verset 19 à 20 yesu aloba ale prêcher botokomisa bato badisciple ozwi message epai ya nganga lien nini eza entre prophète na nganga mpo nganga aya aloba na yo lien nini eza soki nzambe aolobisa bacheval nzambe aolobisa bacheval na banganga na bato nyonso wana moto asala yango bango na nzambe moto asala biso te eloko moko te sata créa banganga wana baza bakrea babikela mwana ya nzambe so otangi na Acte chapitre 16 na verset 16 omona mando na ngana mwana mwasi ana azoprofetize na esprit nini ya pito maoloba makambo ya solo nzambe molimo santo efongoli paul miso tia benga na esprit ya pito alobi vata est-ce que lelo oyo prophète fortuna ondimaka ou bien oyokaka oyo to elobamaka sur des prophètes quoi soki moto asala église na ye aza
aza évangéliste to aza pasteur to aza nini ezala moins par rapport ya moto oyo aza prophète et balandaka mingi po balandaka mingi kaka baprophétie oyo bino bobimisa epa na oloba omona yango ndenge bon na olobaka mo prophétie basala yango te mpe babimisa yango te prophétie eza ye mo nzambe te eza ye mo nzambe mpo na nini bato nde bakoma koluka nde bamikomisa baprophète prophète moto akomisa yango ezala nzambe ezala bato te ezala bato te mpo na 5 ministère oyo eza compliqué oyo nzambe abanda nango eza ministère prophétique nzambe amimonisa liboso na baprophète batoma baye koya nsima baévangéliste baye koya nsima bapotre baye koya nsima ministère oyo ya liboso nzambe asala eza ministère prophétique eza ministère prophétique ngai nalobaka eloko moko le vrai prophétie c'est la parole donc c'est bien soki nzambe alobi esali bonso alobi na ye te toteisama malamu lelo oyo kotala na ngola ya des grands pasteurs bapapa oyo bamisusu yo moko ozobenga baavo yo omiklasaka wapi ngai na komiklase te bato nde fo bakomatiaka bamitiaka te fo bato nde batiaka oyo bayebi place ngai nazali soki naza majeur so na minere bango bayebi eza mosusu baloba eke soki ngai nabeti mali ya te moto akobeta mali aza te lelo opeta mosusu mpe akufa mali ya lelo ebetama te amiyebi place atiaki yango nazongi kaka na motu nango wana so place nini yo ozalaka na niveau ya bapasteur mais yo oza grand journaliste na mboko nga asala mali wana nzambe atindanga 3 jours sans offrande fula bato bino oyebi eza bato baeshuwa na mali so osali wana makanisa bomoto koeshuwe nga asala ngo nzambe moto atindanga nakenda bino eza chaîne ya moke te brother tv eza chaîne ya moke te eza ya kolobela kutu te bino moko oza bakolo image boyebi makambo oyo boyebi yango malamu yannick malungu est ce que baimage wana oza nango kuna tolakisa yango nayebi te so ezali ou bien so baimage eza totala yango mais soki eza te mpo bolingana na bino obengisaka biso na baévénement te alors kotala yo boye ozala jeune oza elenge bogar olataka bien difficulté nini okutanaka nango na misala na oyo ya bonzambe oyo ndima bon mosala oyo so nzambe abengao te tika na nga kuta badifficulté ebele kofinga kobenganga banganga koloba boloko asi na misala chéri mpe kokwea basi bakoya mais yo moto omipesa discipline bongo kanti nde toya boye koyebi te succès bato nyonso balandaka so yo ngo okekota na potopoto mibomi ti mama nzambe so otie basi okufi ti vie ebebi nga aza badiscipline mpona mokili no nasala vie namona elo mwasi akolengisanga te namona ni te nabetela yango tolo te me naza badiscipline bato bayebi nga bayebi ke moto wana aza moto badiscipline relation nini eza entre yo na bakulutu oyo okuti na mosala na respecta bango tu bango nyonso nga aza problème ya motu te me ntango otalaka bango bakulutu wana bazelo babandi liboso oyo yo mona mpenza bamodele na oyo totanga ata 5 pamo oyo yo ndima na badokta chile baza mo ebele oyo otangi wana 5 oyo lelo peke okoki koinvite na badokta moïse baya koteya mpe epai na bo misusu wana baza na bango moko mpo oyo oteya awa fo tozala na relation okoza oyebani nga mpe nayabo nayebani na mwa kombo na mboko mpona keteya pa bato fo babengaka boso babengi otokende na ndaka bato bakota asanga babengaka osa batoki ezala te relation nini eza entre prophète fortuna na prophète miezi makile tuta esangana na alinganga mingi mpe nalinga ye mingi so na kotala prophète miezi eloko nini efrappaki yo epa na ye mpe ye kotala yo eloko nini efrappaki epa na ezalaki avec kibonzambi eyepesa force so na génération na yo awa na angola omonaka nani mpenza oyo keno te asimbi mpenza makambo évangile makasi ntangaka misato aponga baza ebele misato kaka nakotanga te baza ebele ozobanga bango te nabanga bango nzeli papa nga aza poids lourd o nga aza poids lourd aza poids lourd osakana te na poids lourd même na kongo wana bayebi ke prophète fortina nga aza poids lourd ntina oyo naza na chaîne na bino bachaîne ebele minene bakongo bayebi nga na poids lourd otangela biso misato mpo tondimaki oza poids lourd
misato kaka oyo ya génération na hein natika ba évangéliste apoka ma évangéliste Miguel baza wana Etiel Moko tenatenga mibali kotala lelo oyo bino boza babilenge boye mpe na kati ya évangile kotala lelo oyo évangile na kati ya Angola eza koévolue bien eza kokita te évolue parce que bandaki na nde lelo tokomi évolue mwa niance moke ezovolue par rapport à quoi mais soki bato évangile eza so bato babele bakobonga mitema yango wana réussite yango wana lelo na Angola bato bamoyamba nzambe bakomo comprendre nzambe réussite yango wana est-ce que bapapa oyo bino bokuti basala ye mosala bie bino oyo corrige bango te toyokorrige te bango mpe basala ye mosala nzambe esilaka te bango basala époke na bango eza koka baepoke ya bamoïse eleka ya baezekele ye ya baesaïe ya baprofete esaïe ya baprofete jérémie ya badaniel donc évangile eza époque série par série so vagine esili okei babiso baye mais lisolo moko boye eza kaka na kati ya Angola awa ya bapoule il paraît que na kati ya bapoule wana mpe mwa bakokabwana eza makasi mpenza mwa boyokani mpenza eza makasi te nayebi ke prophète Fortuna oza na poule moko ifeza soit poule ya mabor nayebi te buye poule ya Petrangol elo nini eleka mpenza na kati ya makambo wana ngai na oloba ndenge mabe te ngai azala na bapoule wana te ngai bapoule wana okendana te nazalanga te ni ya mabor ni ya Petrangol ngai azala na nga nete soki moto ya Petrangol na solane bien toza bien so ya Petrangol tozali bien apôtre Miez aya atie au moins teti mo boyela motu mpo ondimaka mpe bato te oboya mpe makambo ya bapoule mpo poule lelo ndenge tokomprena ke lelo oyo église soki eza koévolue na poule moko boye te badocument ozala te nini ozala te mais oza na poule moko te oza koévolue comment bongo église mpo évolue bongo mosala nzambe fo évolue fo ozala na poule nzambe moto aévolue wana kati na biso oyo aza kati na biso nde aza le plus fort apôtre Paul aloba yango nde moto esala oladi poule te ngai abima wana poule te koka bato avomieza bato wana playboy asolola bien aza rankine te oyo bato baloba eza yango te na vie eza mpe lokwa yo oza journaliste oyebani moto mosu akoloba no mpe mabe aoloba no me oza no wana te eza kaka complexe ye nzambe atombola ye na niveau atombola ye toboye pwani toloba te ko ayeko avo apekisanga asali ye azali na voyage moto bato wana place bato balinga bakoma wana ye azali wana te azali wana alors nayebi te na réalisation kuna so image moko ya batere bia service ya prophète ezali tolanda ngo nano suivant Respetemos,
Ana zobenga se Thérèse. Tama zopushana. Tuzobetela Yesu maboko makasi. Vamos aplaudir de volta a glória a Deus. Povo de Deus, Mote! Estamos aqui para testemunharmos aquilo que são os 3 dias que a Igreja Demonstração do Poder de Jesus Cristo, liderado ouvi há bocado a chamar novo profeta. Não é novo. O profeta Fortunato Mboma. Profeta Fortunato. Nós, enquanto membros do governo e parceiros das igrejas a nível do país, gostaríamos de realçar que aquilo que vocês debateram durante esses 3 dias, as reflexões que fizeram a nível da palavra de Deus, que sirvam como união ou unidade fraternal entre o Estado e a Igreja. Gostaria de realçar mais uma vez a este povo de Deus que quem está aqui presente diante de vocês não é o administrador do Distrito 11 de Novembro. Sempre que me receberem nesta igreja, recebam como o irmão vosso, um servo de Deus. E nós estamos aqui para pedir bênção. Orem por nós. Se pusermos Deus em frente, nós poderemos dirigir com sabedoria, dirigir com sapiência, de acordo com aquilo que Deus fez quando ordenou Salomão para ir governar o seu povo. Vou terminar. Profeta Fortunato, merci beaucoup. Muito obrigado. Tanga, leia, e depois vou te guiar. Pai, pega a Bíblia. José, Zara Prudent. 2 Crônicas, Segunda Crônica, chapitre 20, capítulo 20, verset 20 versículo 20 a 25. até 25. Bitumba oyo, Esta luta ya lelo, de hoje, yangana yo, sua e a minha, ya mboka na biso, do nosso país, pasi na biso, o nosso sofrimento, mutu azokundela biso, quem luta para nós eza nzambe, é somente Deus. eza nzambe. É somente Deus. Na boye, Assim, naza dine te ya não kote, sou digno de estar aqui, me nzambe, mas Deus ayebaki ba defo, sabia meu defeito, ayebaki berese, sabia meus erros. yibi lokolanga, Ladrão como eu, colonel lokolanga, bandido como eu, mumelidiamba lokolanga, liambeiro como eu, naboma bato, eu já matei. me lelo, Mas hoje, naza susu wana te. não sou aquela pessoa. Ça veut dire, Significa, soki natelemi eu awa, estou aqui. nayebi, Eu sei eke eza na bato, que há pessoas oyo bosali, que podem sujar po Fortunato te ya sango nango, para que o Fortuna não prega a palavra. wana se eleka. Isso já passou. Mais Fortunato aza lelo. Fortuna que está hoje.
Lelo ezalaki troisième journée et puis fin ya campagne na biso to bana ancien émotion ni nos anango et puis impression na yo par rapport à 3 jours ya mokolo oyo bosangai na Malia. Merci mingi pour la parole au pesingai kozala na nzambe eleki nyonso eza na eloko moko te oyo eleki kozala na nzambe na sepeli mingi vraiment na croisade oyo eleki na Malia awa parce que esengo naza nango moto moko oyo abongoli motema mokolo malelo nalola kuna eza esengo monene feti monene yango wana nde esengo na ngai naza nango. Merci mingi. Merci. Merci chers dames et messieurs, l'homme du campagne, l'homme du 3 jours, Yemoraza Awa, le prophète Fortina Bukanga. Alors, prophète, Mokili Momezo la Nayo, le Lozaki, 3e journée Nayo, Oyo Sali, finition, ba maladie, ba biki, ba miracle, salami, bon Nayo Moko, et le Belioni ne peut pression Nayo, état de prédicateur. On a presque un zame merci. La presque la salle un zame merci, et ba continuer sur Mboka, Oyo se salami, Isaka pour la gloire à Jésus. Nana commentaire était, en tout cas, on a comme ça un zame. Est-ce que ça qui yomoko na kondima ke makamwe ko sala manenge mali etosi angole tosi menza meso lo bia ko sa te ezanga ite nzambe na sepeli ka na sepeli makas. Je vous remercie. Mbote papa tomoni bolongi na 3 jours ya campagne ya kafu kafu salami impression na yo ozalani na ba bazola na est-ce que bon dimanche qui vraiment makamwe au kende bonenge biso toye konte bapoto yebi biso tasala ke zala kayete non bete asala ka katsina c'est quoi ça na bato mo bato talo balo bagi ya bango bato ba ko faki fisi ozo le kala mo ba mo ni bato wana parce que ici simba ki preve
Merci Patrick, merci Yannick Malungu. Moto Nzambe toti Olanda au campagne ya Malio Salaki. Moi commentaire et le nini yo otika na souvenir makasi na campagne wana. Na campagne wana souvenir ezaka mamuno sonza maloba na mona moi. Na mona ngo batu baya ba soutenir ba sana Nzambe. Ba konza mboka. Bana ya corps du Christ donc il est bien. Les appels ambiance à kitoko bandi ngona tout ba muta ba génération na ba génération assez ya ba o ba lekinga donc bazala et c'est on a ngwana balobi souvent que ba jeune oyo ba beta malia so betika malia ba ki osation na tamula ite fo bamba mieux tout ça même mission bana beta malia tilo na ba mama passé ba famba ba beti ba 3 malia bafano mafuta babeti ba bishop Simon Delors babeti ba onu so bayoka na lisute famba pe à son âme bayoka na lisute est-ce que ozo mona te que on dirait mal emela rabino pe emela mutu so yo mo mutu mi pesi discipline tenga emela rande ni so ngazana Nzambe eso so ka ba meli Nzambe bon melande ni ngazana Nzambe ba mela rande nous avons les obétés la rotolo les obétés les tolo vraiment c'est pour tout ça même mission ça qui bunzambe mete bima so ça qui bunzambe te to ça mission nga to so la no ne makama ki bunzambe ya batu ya Seigneur Jésus Christ nga utezate ba pasteur ba lité Yesu nde nga so la no Yesu ba mali wana eza Yesu nde mdatine nga ko question mo boye ezoela na mutu ndenge ezala ba critique ndi ba critique ba serviteur de Dieu lelo o isuri kutani ke prophète Fortuna batu atelemi balobelo mo soit ya ekobo soit ya escroquerie soit ya lo mo boye ezala solo bilo kuta réaction na vous nga ko finga mana déjà na niatango déjà na monde ya monde yeso abiso batu so ba lingo oando faut batama bibazala ko tumse batama na baza yemo yesu ngo babengana na mboka babengani baboyi Luc chapitre 9 na verset 51 à 54 yesu atini maloba ba yamba ba boko yamba so yesu ba boko yamba bo biso yesu ko tumse bandima ete bo biso ko ninga ba tutu bandima non na signalé bino que c'est l'un des grands pasteurs à l'église ya Mnene alors bato belé bazwara chance ayo comme pour bana 4 murs oyo alors monde izolanda yo brother eza chaîne ya Mnene émission oyo boka livrer eza chaîne ya Mnene na pesi yo kaka 3 minutes pour exhorter peuple de Dieu bazolanda na caméra ya Patrick ya na pesi peuple de Dieu mbote na komona Yesu yo kanga malamu Yesu yemo aye premier message à Jésus ezalaki na Matthieu chapitre 4 na verset 17 alobi repentez-vous le royaume des cieux est proche abi bongo na mitema bokonzi na Nzambe ekomi pembeni na yesu kaka libanda na Yesu za kufa soki yo nano yambi Yesu te na bondeli yo papa tala biso bayanke boye batolinga bilamba tolinga mambo totikango tolanda Yesu toza na avantage ya kosakana te yo nano yambi Yesu te oza ekela mo Nzambe non ko mona Nzambe te boko mona Nzambe fozo baptême on bon fozo baptême poko ta na royaume bokonzi na Nzambe Romains chapitre 8 verset 1 ma bi condamnation ezate na biso bato ya Christ ça veut dire so comme na ngam na biso muta condamné te muta aussi melo mabanga te bato ba koloba mais Yesu na biso atala mabunga te do boya to sakana pa Yesu eza avantage le ki ba avantage tout na mona papa malamu ngola été donc salé na Nzambe Yesu Ecclésiaste chapitre 3 verset 14 à 15 Salomon zoloma alobi Nzamba sala Yesu biloka sikato nyonso omona mukile se salama so yo no agonga lata na lata lo mais on lata chocho na nyonso batu si balata ngavanga ngana voyage nyonso deux ans lo moto oza extra oyo okolengisa ba donc akoteya bino kaka ba jeune ba frère ba mikolo ba même o tuna bana o na ba yambi Yesu te en tout cas luka oza na Yesu esunga
Job chapitre 32, verset 8, Bible zoloba, en réalité dans l'homme, c'est l'esprit. Donc, ça, Nzambe, m'a appelé. So, na zeb sa yo, tant oyo zali, sale na bemanja. Landa Nzambe na vie na mobile. Akosunga yo, akosalisa yo, akopesa kimia, akopesa sengo ya vie. Soko kangami na ye, papa, ayebi kosepelisa bato wana. Nana mona papa malamu kwa ete. So tangi na Psaume chapitre 23 en verset 1er à 6. Azobenga l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Donc ceux qui ont un bon berger pour là, Yesu Masia, vit dans mon vie. Aux âmes tous les sengo, aux âmes tous les sengo, mais aux âmes tous les sengo. So tangi na Jean chapitre 10, dans verset 7 à 15, alobi boye pa na nga na za moboko li malamu. Boya kokota na porte, bomate bokota na fenêtre te. Abi azalo kwa boko li wana te ya mabe. Obaïla Gambongo, Obaïla Galukuta. Donc, Yesu n'a besoin de Galukuta. Ok, merci, Yesu n'a besoin. Mabonzate. Idéologie en Outaï Wapi. Pour naïbike, ceux qui serviteurs de Dieu à permettre Batoua Tia Mabonzate, Zaloula, ou Sepelite Batoua Pambo. Pour Binoboté Arabe, surtout Pambo Marambo, Auto Sema. Mais Batouaye, Bayoki, le Banzambe, Bazouba Bénédiction, va s'émettre. Et Zaloua, pousser Batouna. Na manque à richesse ou comment? Idéologie en Outaï Wapi. Yogana Bisa. Soko tangi na 2 Rois chapitre 5 na verset 14 na 19 so tangi Bible be omona nama na biki ayena ba offrande ba argent na ba or papesa prophète Élisée akati na kombo na Yesu na kombo ya Nzambe ya Israël na uzwangote. Ça veut dire sotangi na Esaïe chapitre 1er na verset 11 à 17. Nzambe aloba na lembi makonzi na bino bangombe na ba meme opesa na bosa masumu. Yoka Nzambe aloba na nga kende te ya batu sangala kozwa offrande na bango. Yo te ya ba. Nasalo Nzambe yebse nga ya batu te. Nkolo na nga mutati ndenga. Aloba na bana aloba ka utinda bapaya. Na moni bana nga ba joli bana nga ba deshim ba Iveti, Bajansi, Mike, Bandodo, Bautuna Bafeli, Église Bombaminepek, Papi, Basangsi Bambongo, Bapesinga, Bakabelunga, tout ça la campagne, on a un bon que campagne Nzambi, ça m'a magasin, après mon bagato, il y a un million. Ceux qui étaient ça, la moussalo pour la course sur la photo gagné, tomato gagné. Bisomo abina Luc chapitre 15 verset 1er à 10. Ceux qui mutumo bon mutema feti na likolo. Biso de tout ça c'est ba feti ya makasi. Ya makasi. Ba lobi suke usala ba action sociale ba œuvre sociale ou na vokabola ba biloko. Ezani nizaka pona obenda ba tubaya uzala ba to belé na église comment. Chapitre 10 verset 30 à 31. Nous sommes connus pour nous amener à nos câbles vivre, à quel là batu bazanga, nzamba sepela na batu basura. Yesu moi hier il koto soit pessima pas pessimiste. Nzamba mimi bana Israël na désert laisse bango mapa, laisse bango ba man ba ndeki donc. Et ça la carte évangile. Mais les lots au évangile en haut, n'engo lobi que ça la carte évangile, mais évangile les lois zara que non il faut bandiminde ba pesa. Et ça moi impérateur monité que bolingi susu o mema guerre mo boye bato za la guerre contre yo na idée o yuza na ngoke ya kokende ko pesaka ko évangéliser na ko lesaka oza Yesu te o benda guerre Yesu aloba na sangisa ki bino lokola soso sangisa bana na bino boboya ki bomoma ba prophète na ko mona na lisubo ete na misu na mona na bato ba memi manga bino baloba na ngai na ko ba ye na kombo na donc d'abord Yesu amona suta mona na bisoti tant bo mona nga mona Yesu bo mona basene nga bo mona Yesu bo benga biso ba ambassadeur pour mon ambassade des États-Unis pour mon pays aux États-Unis faut qu'il y ait une ambassade
so biso to ambassadeur ya Christ pour mon Yesu il faut muta passer par bino et to comme vraiment na suka émission et là on est pour l'église na yo et puis on peut ce programme l'église et peut ce numéro de téléphone va parler kaka koloba kaka boye ça va pambola émission ya Brother TV apambola bino apambola pe Angola pe monde entier pe ba Congo dans le bagage boye biso to sangana awa mercredi à partir de 16h30 jusqu'à 18h vendredi à partir de 16h30 jusqu'à 18h dimanche à partir de 8h30 12h30 tous à Libana et église à biso na Petra Ngor na 11 de novembre en face à Pepaka à Réo Barato tous wana soyi au monde biso na monde bana mi pe tout le téléphone la pesi bino bambote pesi bana ngana so ba feli ba tout le monde surtout ba Dishi ba Mikael ba Jonathan na ba gâteau surtout arrivé ba joli ba décote ba tout ba Mike ba Bibo ba pesi bino tout mbote numéro na téléphone za 927 95 96 99 927 95 96 99 soko benginga na tongo na midi na pokwa Inez o etuna yamba anga na numéro moko na yamba mardi na jeudi à partir de 12h jusqu'à 19h20 soko ye bato baleka ebele yaka kanga to ezato ye opesa jeto opesa mbongo mokomisaka kombo ovandi to ne koki na yambio tosololi kosambela nzambe ayebisaka nini tosali esili na moyena quelque chose ok merci soki okabelanga maboya te meke opesa bongo eza gratuit eza ofele nga nazwaki yango gratuit nafutela mbongo te so nafutela bato napesa bato bafuta mbongo eza yanga te et en plus yanke colonel mais les grand serviteur de Dieu. Ok, plaisir à toi. Merci vraiment. Ce qui émission Oyo, vous savez là qui n'a pas pour remercier l'équipe technique, nous surtout il y a beaucoup livré Falaboué. Tout ça na Yannick Malungu, na Bossante Patrick donc équipe nous surtout vraiment pour remercier Bango. Na quelque saluer mon vieux déjà nous la otika petit na yote. Moninga ya Vimaki na Bossanité JC Boya Pharaon, un grand bonjour à toi. Na Bossanité boza tellement ébélé papa Loulou ou apôtre Loulou ou na ke saluer place Ozali Katia Kanda la reine moi na papa José Kanda na Bossanité Idrissa Tech TV mon boss yawe ya mwana vraiment plaisir à trop to okutana sous kaka na RO na chaîne Oyo borataka yango te ba émission ya bien eza ebele ceux qui borate biso bozwa biso na chaîne na biso ya YouTube Boka Livre TV bozwa biso bolanda ba émission oyo na plaisir à kokutana biso plus prochaine na émission mususu ciao.